Donc bato faut bacomprendre ndenge nini mokili ezali. Donc biso nyonso nde toya ba union fait la force. Bato tu baa na besoin batya un plus na mboka yango. Moni Werason ayaki, atie un plus na mboka, azopostule. Bocomprendre ndenge nini évangile ali ya démarche na ye. Ngambo Sankara ekuta dauphin, mpo ngam na otika na orchestre. Okopa nga na dauphin, nga na otika na orchestre. Sankara ekuta dauphin. Nga dauphin, donc ngam na otika na orchestre. To so bomoni kaka baconcert baple, bato bakokufa. Ngai maladi to nango lelo na Congo, omona mise mo aza jeune masila ta neti, omona mosusu ta neti basele yo, omona sele yo mo azalaka na poto masila, omona mosusu Serge Mabela mo aleka na Wenga sila. Tomona be Ferre Gola akende quand même bien. Te, respecter les morts yaya. Wana otanga bango te na Congo. Est-ce musique nebeta wapi? Wana bato moko boye deya basila kala. Na ndenge niveau kotya jamais Fally na Ferre, jamais. Ntango yo olobi ke Ferre na Fally baosala musique ya Congo, est ce que Ferre aleki Fabregas? Boyebi yango bien ke 2019, 2020, donc toza na concert ya monene na 2019. Donc ti ba janvier déjà tobeta na Zénith. Heure wana déjà baélection eleka, heure wana déjà topona déjà président na biso, heure wana déjà baomonake politique na baartiste bakomélange bango te, mpo baartiste baza apolitique. Yango moni Wera azopostule. Donc ntango akokóma si honorable, aosala so makambo minene, mpo asala yango déjà. Salut à tous, salut à tous les internautes. Bienvenue dans ce nouveau numéro sur Congo America TV, la chaîne de lui-même Patrick Mbouya, Pat 5, autrement dit Mobutu de la presse congolaise, Patrick Mbouya, boss ya chaîne oyo Congo America, motema ya Mama Divine Emeke, famille Mbouya Mobimba, salut bino de loin. Vraiment, aujourd'hui, nous sommes avec l'un des grands aussi na musique congolaise kaka. Donc il s'agit de Sankara de Kunta. Oyo toponi mpona nini? Toponi vraiment mpona tobeta mwa masolo ebele sur le plan musical, sur le plan même mosala na biso, pourquoi pas. Et puis tobeta masolo ebele na place oyo ya évoluelaka vraiment pene ya Igwe de la Forêt, Werrason wana. Mpi ya mbemba mpona tozwa Sankara de Kunta wewa mbala moko na lombangu, ofongolanga vraiment chant, tosololaka mbamo masolo oyo vraiment topropose mpona tosolola lelo. Bonjour Sankara. Ouais, bonjour en tout cas. Merci talaka boyo kutanga place na wana fanda mingi na ville. Naki na mwa ba rendez-vous na bata minene. En tout cas, merci à trop. Talaka déjà site oyo na mona Patrick Mbuya, motema Divine Emeke. Balobi vrai chéri, pardon, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. En tout cas, Divine Emeke batika yo po vrai chéri na niveau mokete. Et puis famille Mbuya mobimba na bosani te vraiment, mama Mopao, motema ya papa Albert na Cincinnati. Donc voilà quoi. Vraiment, Sankara de Kunta wana aévoluera penepene na Igwe de la Forêt. Tolingaki vraiment ye mpona tosolola mwa masolo ebele sur Maison Mère, tosolola mwa masolo ebele sur ye moko mpe, et puis tosolola mwa masolo ebele sur la musique congolaise. Sankara de Kunta, mouvement ezoleka ndenge nini? Ouais, mouvement pepele. Donc nde toza boye, toza kaka na préparation formidable, formidable nde ezobima kala te. Donc bato bakomona yango, bakoyoka nde Jamaïque a travaillé. Et puis Werason likolo wana apesi vraiment chance na Café Room. Bomoni aza doyen et puis ayemba koleka tous les musiciens balongwa Wenge. En tout cas, grand chanteur à niveau liboma. Yango moni Wera abaki te napesi chance, pourquoi pas Nicodème oyo garçon lelo akenda ba États-Unis, ayaka ozomona ke donc deux fois ata aleki tous les musiciens, baleader nyonso basala baorchestre, mais ye ata na ba 22 voiture na mboka oyo akenda bapoto, ayaka bogar. En tout cas, Wera azopesa bango tout chance. Toza na deux générique, générique moko Wera azoloba kaka ke parquet car bien. Tozoyeba message ni Wera ye opesa bacongolais te. Donc parquet car bien, toyo comprendre que même na poto toka na problème ya parking, so parquet mabe ozwi contrefaçon. Donc contrefaçon. Donc yamoni na minute oyo, en tout cas Werason, merci à trop. Donc toza vraiment na préparation na kati ya studio nde toloba boye. Wera aza na studio, azotravaille. Donc na nzembo wana na kati azoyemba vraiment honorable Paul Bindu Musambali et puis président Donis Ngabani, pourquoi pas Nes Makia, Didia Tabao, papa na Jonathan na bakelvis Nkoi, bakim Salumu, le Neymar congolaise, le Neymar congolais Kim Salumu. Donc bato oyo ozosentir ke baza na kati ya masolo. Et puis ye moko Tete Ndai Maboko Bank. Donc bocomprendre bakombo eza na kati, baameda Shu. Donc nde nini Wera so nalambi masolo. Donc ta bozwa yango, bocomprendre, mpo Wera ayo comprendre ke lelo na Congo musique ekomi na mwa baproblème ebele. Musique bato bazoconfondre. Et puis bazocomprendre te ke beta misika solo na temps toza lelo, technologie avancée. Kala toza na badactylo, mais lelo toza na ordinateur, vitesse tellement changé. So oyo obeta barumba moko boye neti kaka bato bazocomprendre te, onde mwa OK Jazz plagié komi trop. Mais Werason, tala na bainnovation, abeta bawaka waka kala: "Tu m'avais dit que tu vas me marier, tu m'as abandonné." Yango esala bacoupé décalé, aye kobeta bloc cadenas, ekanga masolo, abeti bamalewa. Donc aza moto ya recherche. Mais so otali baninga na ebele, omona baza stationné. So bayembi neti barumba Kofi te, bakoyemba neti barumba OK Jazz, bakoyemba neti barumba Tabu Ley. Mais Werason ayaka na bainnovation, mpo lelo tokómi na afrobeat. Yango moni Werason, so olandi na 7 jours de la semaine, bomona badiembe ya badésolé, bomona aya mpena na bazenga luketwa. Donc afasha, avaria na barythme moko. Mais Sara de Kunta, bato balobaka ke Wera alukaka babiloko wana nyonso parce que neti kaka akomi kocomprendre ke ye akomi na ye kokende. Yango amoki ke faut akomi otouche babiloko mosusu mpona ezongisa ye lisusu na ampleur. Mais musique, il faut recherche. Musique d'ailleurs, soki ozosala recherche te, okóma na monotonie. Ya moni bato ebele baa na monotonie, bato ebele baa na plagiat. Werason soki azoluka, en tout cas c'est un homme à féliciter. Et puis na minute oyo, likambo ya succès, tokobeta masolo te, parce que Werason banda succès ti lelo azocontinue succès. Donc maladi towana yango lelo na Congo, omona mise mo aza jeune masila ta neti omona mosusu ta neti basele, omona sele omo azalaka na poto masila, omona mosusu Serge Mabela mo aleka na Wenga sila, omoni bajitro mo boye basila. Donc comment musique ezalaka, moto aza jeune masili avant, bato bakoka su komaintenir succès te, parce que succès bamaintenir yango. Yango moni Werason, so otali ti lelo, abanda musique na age nini, ti lelo azali. Otali baKoffi Olomide, babandi musique na age nini, ti lelo azali. Otali baJB Mpiana, babandi musique na age nini, ti lelo bazali. Lelo bajeune bakoka komaintenir succès te. Omona banda musique, abetika album moko de alimwa, bolukaka mpena boyerie. Bamosusu basila 15 ans passé, mais baza ba le plus jeune par rapport à baage ya baWera, baJB, baKoffi. Yango moni lelo, preuve aneke Werason aza moto oyo tellement alingaka ke apromouvoir musique congolaise, abimisa bana ebele. Le seul leader aa na bana ebele na mboka oyo abimisa, oyo apesi vie, oyo ti lelo so Wera te. Donc yaloko génération mo musique ebeta na Congo eza génération Werason. Balobi la plupart mpe bamission wana oyo balekaka mpa Wera kala, oyo bazalaka na maison mère, neti bango nde banda osalaka maison mère ezala maison mère, équipe nationale, équipe ya makasi wana oyo toyebaka vraiment kala. Mais depuis que génération wana ya baFerre Gola, baBill Clinton bakenda, oyo etikala mpe potana potana mo baroi David, jusqu'à maintenant neti kaka maison mère oyo toyebaka kala eza yango te, moto eza esu lelo. Bon, so bazala kosala Wera lelo, sikoyo bazalaka na Wera te, bamisala te. Tomona mpe Ferre Gola akende quand même bien. Te, respecte les morts yaya. Wana otanga bango te na Congo. Est-ce musique nebeta wapi wana? Bato moko boye deya basila kala, okopana etikali kaka na ndenge akombo, okopanda ya lokwa neti damas mo esila na okala na nzungu, mais solo mo etikali na supu, moto akolandela ta na ndenge alikwiti. Mais na réalité boye lelo, na ndenge ya musique, jamais okotya na baFally Ipupa. Mais toyebi biso nyonso ke bani Ferre Gola na Fally Ipupa, bango nde moto basimbi mamonda lelo. Génération wana ya Ferre Gola na Fally Ipupa, mwa rivalité wana, yango nde eza lelo, neti bango nde baremplace Wera na JB. S'il te plaît, oya journaliste, Wera aza irremplaçable. Wera moto na oremplace Wera ti lelo. 7 jours de la semaine, bazenga lokete ezobinisa. Oya journaliste waka na Congo, donc ba 7 jours de la semaine, Wera so lelo, rien à voir na ndenge niveau. Kotya jamais Fally na Ferre, jamais. Na ndenge ya logique, loba ya mosuka na ndenge émission opesa elenge, oza na besoin otanga bakombo na bango. Mais na ndenge ya logique, baa niveau mo te, parce que Fally azoyemba na français, Fally asali bafeaturing ya minene. Fally lelo na minute oyo alobi mpo afongola musique ya Congo, so osengeka pardon, afongoli musique ya Congo. Ntango yo olobi ke Ferre na Fally baosala musique ya Congo, est ce que Ferre aleki Fabregas? Wana bafani nde bakoloba. Bon, ça va. Yo ozotunanga baquestion, bafani te baotunanga. Siko nazoexpliquer yo lelo na minute oyo, Fabregas so otie na Congo na ndenge abinisa na niveau ya Ferre ta, so otie lelo oyo nani, oyo nani, baRobinho Mundibu abinisa. Mais Sanga de Kunta, si Atangelo na s'il vous plaît. Pardon, s'il te plaît. Lelo baRobinho Mundibu bazobinisa. Bon, toye kolongwa sikoyo na génération wana oyo baFabregas, baRobinho. Zonga sikoyo ndenge musique echange. Oyebi baGaz Fabilous? BaGaz Fabilous lelo deux fois te. Gaz Mawete. BaGaz Mawete, natangela yo baGaz Mawete lelo deux fois te. Oye na bainnocent baza na terrain. Donc musique echange. Ntango oya ba DJ. Ba DJ mpe, parce que omoni lelo programme toza nango, tokendaka so bapoto te. Et puis CD, bato basomba yango susu te, bato bagrava yango, ezotambola. Toza na badroit d'auteur te ke Congo efuta bamusicien mpe na badroit na bango, yango oyo rien. Bon, sikoyo so bandi otala sikoyo ke misika yango ndenge ekei, bana lelo toza na maladi mo, bakɔta so baconcert mpena te. Ekoma mpo bakɔta concert, foza awera, foza na basuccès na yo. Mais kaka pamba boye, bazwa bouteille na bango whisky, bazwi bashisha na bango, bazwi bapeti na bango, baojana bapemi, babaye na bango na boîte. Pourquoi? Parce que bajeune bakokaki kopromouvoir musique te ke ndenge ezalaki ke baa na babase na bango ya mosusu, barepetaka la zamba na bango, yango oyo babetaka awa. Ndenge lelo na minute oyo, soki baKoffi Olomide babi batya libaya, mutu tu akoya. Soki Wera abi atya libaya, bato tu bakoya. Soki Jiba abi atya libaya, bato tu bakoya. Mais bato otangelanga baFerre abeta showbeza, yo momona ti 14 personnes, afilma kaka na molili. Wana yo ozala te nde to abetela lisolo? Yo ozobanga nga, nazoexpliquer yo etake sakara dekuta. Ngai etuni mpe mpo nayeba soki ozala to abetela lisolo. Nga naoloba makambo eza réalité. Yo ozoloba sikoyo na cadre ke so nabebisi awa, mosusu baoyambanga kuna te na émission oyoka. Yo ozobomba cope na yo, mais nga naexpliquer sikoyo Ferre. Ce qui est vrai, Sanga de Kunde, lelo ngai aloba, biso tu toyebi ke ntango totangaka baWerrason, baJB Mpiana, après bango tomonaka baFerre Gola, baFally Ipupa, après bango nde tomonaka baFabregas na oyo baa na se. Na wa classement na yo, ozala na commune? Te, wa selon ma classement eza na Kini, toza na Kini biso nyonso. Mpe na tuni, ozala na commune? Te, toza na Kini. Te, non, mabanga azalaka na Bandal, c'est simple. Yo kaka na commune? Ngai aza na Matete. Bana Matete baosilika, parce que moi lelo na minute oyo, ntango oloba Matete, toomona mbamo ve na biso Félix Wazekwa. Ntango ozoloba Matete, toomona mbamo Fabrigaz. Omona Fabre Maestro oyo ye moko ayebi Ferre so aza nani mpa na ye. Te, papa, okangami na nkombo ya mutu bo asila. Ozolanda lelo na minute oyo, naobetela yo ke Fabrigaz abeta miziki na ye na andime ke Fabrigaz asala succès. Il faut apprécier l'homme dans son époque, car l'ingratitude est condamnable. Sur le terrain, so otie bango, omona te ke o bato baoya o te Ferre aleki Fabrigaz. Non papa, totika aventure. Fabrigaz abeta miziki ne bien. Lelo baRobino babeta miziki bien. Aleka na Wenga, asalaka vocal moko, mais lelo asala orchestre, lelo abetaka. Baza bato ya félicité. Kotika na baclassement te ke o te baFerre banani bana wala. Classement oyo toclasse, classement ya kala olanda. Mais na ndenge lelo musique eza na changement moko, rien à voir. So olongoli baWerrason, olongoli baJB Mpiana, olongoli baKoffi Olomide, bato babanda succès jeune ti lelo bakoli, mais baosalaka succès, il faut ondima bango. Mais bajeune ya lelo baa na problème moko, bakomi na bamonotonie et puis bakokoka su kogarder succès na bango te. So olandi bango mpe, omonake na une année, omona miso abetaka concert mo deux fois. Bamiziki na bango toyaka baboîte, ebetaka te. Mais na ndenge internet, bino motu bofula bango, omona yo te nani boye, nani boye, otanga bakombo mo boye selon classement nde registre appel mon école olanda. Mais faut comprendre ke makambo eza ebele lelo. Botika baventure. Est ce que yo bainnocent, ndenge bavoyage, ndenge babeta miziki ne, Innocent mwana wana otie neti na bamiseni, so otie baGaz Mawete, oyebaki ye te. Mais lelo Gaz Mawete boga abeta miziki na ye danger. Lelo tie baGaz Fabilus, mibala mpiaka na zuwa, peti na biso abeta ba upa. Donc génération eza ya kochanger. So basali keba te, bakombo ntanga na edinda edinda, parce que omoni problème ya na Congo, omimona neti nde yo oza danger, nzoka danger ya courant, danger alaka te. BaWera mpo bakóma baWera, bauti loin. Et puis baWera nde baza wana, bayebaka musicien lelo na bano asali. So tie mosu Fabrigaz, zwa petit ne mo asali boye, nani, Bina File, Bina File, je crois, ocomprendre, ayembi nzembo erenie. Botangelanga bato yo otanga basali banzembo nini oyo apesi musicien boye nini te. BaWera mitema bazalaki nango, afongola je mpe bamusicien. Bamusicien nango basala baorchestre, bafongolela bamusicien na bango te. Bakanga je loko babwakeli ballon, bando okanga ballon, okata pasi te. Osanga oyebeki eloko moko bien ke Wera afongola bamusicien mitema, asala eloko moko ando ofongola bamusicien mitema. Parce que nini esalaka ke série ya musicien kala, tomona nde Wera ala so asali mission omona? Kala te. Non, nalinga so s'il faut arranger, donc série ya bamusicien ya, non, naloba ya maison mère, bamusicien oyo bazalaka kala na maison mère. Donc nalingi naloba bongo, donc génération oyo toyebaka kala na maison mère, oyo toyeba ya baFerre Gola, baBill Clinton. Yango wana. Ya liboso ya bango wana, a liboso ela bango. Sikoyo Wera sikoyo cofondateur ya Wenge tout terrain. 4x4. Tolobi siko Maison Mère. Wana sikoyo ekomi age na yo. Nga nabetela sikoyo histoire. Werason, Wenge Ensemble, Didier Masela fondateur, Werason premier musicien cofondateur. Werason ye moto arecruta tous les musiciens Wenge, ye moto asala bato. Ntango asala bato oyo nyonso boyebi mpo bafulama, Werason azwi bampela, Werason azwa bamanda chance, Werason azwa bamarie Paul, Werason azwa tous les musiciens. Afula bena JB. Bon, wana olukaka polémique, mais te, natuni. JB te, JB na Wera baza bato oyo basali époque. Et puis même guerre ya JB na Wera ti lelo na omona yango te na Congo ke JB artiste mo boye, guerre mo boye. Donc jamais totikala kochanger histoire ya omonaka Wenge ezalaka mibale. So otie Wenge Maison Mère, otie Wenge BCBG na baporte parole, omoni belaka Sankara de Kunta, bablaise elema, babima bakisi njora, bamasa na nga honorable Blanchard Mosaka, baroger Ngando, omoni bapapi le Prince, omoni bapi Roger, ozomona basediko, ozomona basanka. Donc toza bato oyo lelo na minute oyo na baorchestre ebele makambo wana ezalaka susu te. Werason na bagénération na makambo asali ti lelo baosala, faut féliciter bango. JB na Wera ya omoni bato bacomprene bango te, balongwaka longwaka bapembeni na bango ti lelo. So oyo omonaka Werason succès eza makasi, JB mpia na succès ezali. Donc baza babato oyo lelo, ce sont des deux amis oyo bazalaki vraiment donc bapire, basala idéologie na bango. Lelo bakabwana, basala bachemin na bango, baocontinue succès. Donc faut kondima bango. Mais so ta na bajeune oyo lelo oyomonaka baa na baproblème sérieux, babanda kofinga Wera ntongo, midi ti pokwa. Bango bule na bango ke mpo internet epasuka, mpo Zaire eningana, il faut tanga kombo ya Wera. Donc Wera so nakomi kopesa bavues ntina internet, ndenge afula bamusicien, ndenge afula na internet. So alobeli kombo ya Wera te, bavues na yo omona kaka 14 vues, 30 vues, mais tanga kombo ya Wera oka 8 millions de vues omona. Donc apesa na bavues na bakolo Patrick Mbuya ndenge aza na minute oyo. Sankara de Kunta ayebango ke déjà makambo mpo wana masa na nga toyaki na basisinati. Lelo na minute oyo, donc ozosanti ke tofanda mboka na États-Unis, mboka banana benga motema dadi bimba, mboka ya badadi kitoko, ya Sandra kitoko, bageli ngangu, ya Karine ngangu, bajunior tunga, mboka ya bapapi Nsasa. Donc ozosentir ke baapocalypse bele États-Unis ofanda oyo ofongolisa site mwa danger ke lelo bajournaliste boye tai azanga libumu malgré tala kaka mwa bacuki ezokota, mais eza problème te. Donc voilà. Vraiment, Sankara de Kunta wewa. Donc faut bacomprendre ke lelo rien à voir, comprendre bafere basila kala. Lelo kotanga bafere te ke oyo bamisien moko. Wera so nayaki na bagénération kala, ezalaki bafere te. Oyebaki Ajani, Ajani c'est un grand chanteur, okotia jamais na Fere. Question na nga sikoyo, naotuna, otiki nga asisa te. Yango na nga natanga eloko ya polo sisi na. Ouais, otangi biso quand même bato oyo Wera yamba na Wenge. Yamba te. Asalisa test, olobi. Te, rien. Nga na aloba, yo olobi bagénération oyo oyebaki ya kala ezalaki kaka bafere wana. Nayebisi yo génération ebandi na bafere te, génération ebandi tous les musiciens Wenga kala. Omoni Wera moto azwaka bango, mais lelo na minute oyo aye kosala Maison Mère, ntango ekomi dislocation ya Wenge BCBG boye, Maison Mère eza boye. Wera son asali Maison Mère na bagénération ya Maison Mère, omonaka tozali na bababi Ndombe, tozali na baserge Mabiala, tozalaki na bajani, tozalaki na ba JDT Molopo, tozalaki na balacoste, tozalaki na ba AJJ Ajani, et puis tozalaki na ba bato mosusu bayaka mpe bashulai, bino oyebaka bango te, mais bayaka. Tozalaka na bato ebele balekaki lekaki mpe wana. Après génération mpe ekochange, aye kozwa mpe bagénération ba bato mosusu azwaki zwaki zwaki ti lelo azokontinue kozwa. Ozo comprendre? Ti talaka lelo na minute Bloc Cadena asali na orchestre te, mais soki kasango ya igwe dega azalaka na succès na mboka oyo. So otali lelo na minute Owera son, roi de la forêt, aa motema moko ya partage, motema kokabola, motema kofula bato, yango apesa bato vie. Yamoni lelo silence du chef, Wera alobaka ne te. Bato ebele bafingaka ye, momona fanda na ye, alobaka te. C'est ça force ya Wera. So omoni bato ebele lelo baomonaka lelo ke Wera pourquoi alobaka te, baozela Wera aloba ti Jésus oyo atikala aloba te. Yo wana expliquaki ke Wera aka na génération oyo otangai te. Donc Wera aka na génération, toute génération confondue, asala bato, azocontinue kosala mpe korefula. Vraiment, toza kaka na Sankara de Kunta wewa, donc le domestique patron. Donc toza na ye kaka wana. Riche Samantha Monique, mwana na ngai, mpo na trois fois parent français, papa na Sam, Samantha Monique Samuel, Samantha Monique aba elongola domestique, tu es riche. Donc riche. Otelemi na riche, hein. Vraiment, toza vraiment na riche. Sankara de Kunta, vraiment toza riche. Se biso toza ya kosepela. Donc toza vraiment riche. Puis même les caméramans contesté, tocontinue kaka na Sankara de Kunta. Là, je vois aussi mon vieux Willy Lukanga, Easy Cargo, le vieux Kundulu na kati ya States wana. Je vois Henri Mundele na kati ya France, je vois Anthony Santos, je vois Gelo Umba Kibokolo. Donc makambo olingaka ma yango, j'espère bosenganga Sankara de Kunta trop. Lelo vraiment toza na ye, tosolaka vraiment masolo na bino oyo bolingaka na ndenge kaka éviter sage. Sankara de Kunta, question na ngai alaki ke bato wana nyonso oyo touti otanga, oyo bazalaka esu penepene ya Werrason te, série bazalaka penepene ya Werrason, toyebi vitesse nini oyo bazalaka nango? Vitesse Wera azalaka nango ti lelo. Bazalaki na bango, bazalaki na vitesse te. Bautaki mpa bango na bandako, bayaki na bakwanga na dendo. Ntango bayeba Werrason, bazwi vitesse. Baya te. Lelo na minute oyo, Werrason nde moto asala batutu okopane. Preuve aneke bakenda, Wera aza nde lelo na minute oyo. So otali mpe JB, bampela bakenda, babato ebelebele bakenda, mais bashai bato tututu, mais JB aza JB. Donc vitesse ya ngenga mutu. Donc continue question na. Vraiment, yonke elo na ngai aloba par rapport bango, par rapport ya baartiste na biso oyo toza na bango lelo na Wenge, neti oyo toza na bango lelo, bateti mpena oyo bazosala baampleur ya makasi baza mingi te par rapport kala nde elake presque bango nyonso baa bato oyo baza na impact moko ya danger. Mais lelo, peut-être na Maison Mère oyo ya biso ya lelo, peut-être soki totanga wana, totanga vraiment bapion vraiment ya kotanga nini kaka eza base ya makambo wana. Bo bango bakenda, sikoyo bazosala nini lelo? Kasi yo moto oyeba ye, bango bazalaki makasi, bango bazosala Wera, bazosala Wenge. Sikoyo na minute oyebisanga bato bakenda banaye bazosala succès kasi. Parce que ngai alobi bona par rapport kaka ke ntango bazalaki pena Wera. Ota balongwe, nga mpe nalinga na ye batango balongwe, zo équipe wana nyonso bazalaki ebele. Les uns basali mpe makambo. Les uns mpo na nini bango bazosala Wera? Fo bango nyonso basala Wera. Ngai fo basala succès. Ngai likambo osalaka Wera te, yango naza ndenge bale pena Wera, bale na succès, que ça soit Werrason, parce que toyebi Werrason afula tala te ndenge ande ofulela bango, bande osala mpe makambo. Mais oyo lelo, bien qu'azofula bango, mais c'est comme si bateti baza ya kopona oyo baosala makambo. C'est pourquoi wana nde yango souci oyo population ya Maison Mère baza na mposa vraiment koyeba. Batade balongwa, bazosala succès, baebowa balongwa, bazosala succès. Question bamisie presque mikolo oyo. Te, ya mikolo te. Oh, ya bamiel, bamisi ya mikolo te bayebanaki, okopane batade bayebanaki, baeboalo te bayebanaki, bato ebele bazalaki zalaki mpela bayebanaki mpe, okopane. Yo wana tuna sikoyo bango, sikoyo wana bazosala succès. Donc problème eza na Congo eza nini? Problème yali ezali ke Werrason ntango afula bato ti lelo afulaka motu nyonso ndenge aza wana, oyo azalaki na chance na ye asaisir opportunité, afulama, akontinue gaz na ye. Mais oyo mpe azalaki na chance te, asaisir mpe opportunité te, chance mpe eleki ye likolo, atikalaka ndenge wana, okopane. Lelo na minute oso otali bato lokola ba JDT, abeta bamobembo, abeti bamoleki nzela, aa na basuccès na ye oyo lelo. So JDT abimi kote moko bo abeta musique ne bien, mais sans finga mutu, ocomprendre. Wera son so bandi olobake non, si lelo na afuli bato te, yo no otelemi wana, oyebi Bloc Cadena te, mwana kaka moke. Nga exemple naka Bloc Cadena. Mais ye mpe neti kaka ayokana lisusu mpena te. Non, nga natuni so oyebi ye. Toyebi. Ok, donc faut comprendre que lelo na minute oyo, ntango oyebi ye, ayebana ye te, azali mwana bato moke na gida kutu mwa nzete so afufu mafulami. Lelo na minute oyo, Nicodème okotia na bamiseni na Congo, il pèse lourd. Nicodème so abimi awa, bato to eke donc dégâts wana, succès makasi. Lelo na minute oyo, bacafé Room, ti lelo tout le monde ayebi ki ye Café Room. So kape Papi Kakol abimi, moto aza fidèle ti lelo, alongwa te na Wenge. Nani yango ayebi Papi Kakol te? Afulama de ya libela. So lelo na minute oyo, oke bamakaba, baigo sente, so babimi, eza na succès. Biso na badanseuse na biso basara, so otie babambelo shushu na mamelo, otie batania kogo waya, otie bapeti na biso nani, bashida, donc baa na basuccès kaka. Donc biso na badanseuse bolongola sikoyo bato wana to yaka sikoyo omona mpenaka Sankara de Kunta. Sankara de Kuta moto atongo. Te, kasi te na. Sankara de Kuta, bapapi Kakol, bango bawata ntongo, toyebi ya kolobela te ke bango bazwi succès mikolo. Sankara de Kuta na Barcelone mo place wana, Werrason depuis toyebi Maison Mère, depuis intervention rapide ti koya peut-être ntina bamikolo kaka balelo, toyebi ke Werrason ala soki abimisi album, ata nzembo moko erataka te. Mais album na biso kaka oyo toza nango na marché, j'espère que so toyebi tolobela banzembo oyo eza na kati, tokoki otanga banzembo oyo eza na ampleur makasi, et puis misusu vraiment net kaka. Neti kaka vraiment plaire ndenge toyebeli banzembo ya Wera, ndenge esalaka makambo na mboka oyo, ndenge esalaka makambo à l'international, par rapport ya oyo album apesa biso liboso na oyo toza yango maintenant là na marché, mwa déséquilibre ezali. C'est tout à fait normal, papa. Ozala na Matete, le temps ozwa transport, oyaka ville te, obimaka te, oza enfermé na bar mwa Matete quartier, omeli so nkoi, okamati odi ofase. C'est tout à fait normal, papa. Leo na minute oyo Matete ambiance esalama makasi, ezalaka de. Yo tuninga. Place bamusique ebele bandaka kutu succès nango. Te, musique ebanda succès na Bandal, papa, obosani mokopanda ya ebele bandaka mpe kuna. Te, yo loba noka nga après naloba. Te, loba na yo miko. Merci beaucoup. Leo na minute oyo, so tie commune oyo ebimisa bamisia minene eza Bandal, bawenge botama, bajibe, bawera, bafally Ipupa. Otie bato ebele babima na Bandal, Mobutu afa na Bandal, Kasavu bafa na Bandal. Donc pozwa succès eza Bandalungwa. Baanimateur ebele bawabima Kitambo na Ngiringiri, ocomprendre? Matete toyaki nde na bato makasi quartier pene, omona edingo esoko aye, bato tu bokimi. Eye kochange Matete ntango bavie na biso bafélix Wazekwa baye kobima, baye na Matete na ndenge ya miziki. Omoni bafabrigas baye Matete na ndenge ya miziki. Omoni bavie na biso nani oyo ayembi Karigula, ayemba vie na nga Rami ya misi. Karmapa. Karmapa, okopane baye kochange normal. Werason ti lelo ndenge otelemi boye, toke na ndenge normal, yo diembelaka te, oyoka diemba. Wana ma logique alobi eza quelques points. Te, mais quelques chansons. Déjà album nyonso nde ezalaka wana, ezalaka na titre phare, moto a train oyo ekemema bato. So deya générique, ça va. Da wana deya totika na biso mpo yango nde ememi deya 7 jours de la semaine. Diemba ti lelo moto akokolongola yango aza te. Toye na Zenga Luketu, ti lelo moto akokolongola yango aza te. Toyela banzembo lokola ba PDG Ali Maimona oyo nazopesa bambote lelo na minute oyo, deux fois te, banzembo ya ba Jean Marc Abunda. Et puis problème toza nango lelo, il faut comprendre que batitre ebele ya na kati lokola badésolé, lokola banioka mubi, lokola banzembo eza ebele na kati wana, bafemme modèle mampata ezobeta ntina batrace partout, bato bazobina yango mana penake bakangani, bazobina nzembo ya mampata. Mais problème toza nango ke faut comprendre ke toza na problème moko: musique ekoma audio ebimi, après audio baclip eya obima. Clip moto eyaka sikoyo na visibilité, donc oyo ezalaka bato bakomomona yango, bato bakomo comprendre A ntina Z. CD ebimaki, mais na CD apamba to adaya na ba 6 titres, 7 titres oyo bato DG ekangi mboka. Bon, lelo na minute ntango ya okomake coffret DVD ya 7 jours de la semaine ekebima esika boya odécouvrir mpo Werason abeta malembe malembe na Edi Kenzo. Yo tuna batitre, tuna partout, tambola oyoka malembe malembe, bato tu dégâts. Oyo ayemba nzembo moko abwaka Fernando Finda na kati, le millionnaire, grand frère nanga propre Fernando Finda, Kongo Diantotila, motema mama Maria. Donc bato faut bacomprendre ke lelo Werason faut kondima. Bon, zwa sikoyo bamise, pardon, toala sa nzete bapoussière ezokwela lunette ya cher. Lelo na minute oyo, zwa sikoyo bawerason, chaque eloko abimisa eyokani, toyebimisa formidable ekeyokana. Soki sikoyo bande ozwa bamission ya bajeune, omonake babiloko na bango ezokana te. Moto mosusu asala album eyokani mpena te, moto mosusu asala ata titre moko ememi bato te, ata deux titre ememi te, ata trois titre. Mpo na nini? Bazoyeba ndenge nini ya kopromouvoir musique te. Na yo ta oyebi so eloko moko boye ezalaki très profond, molekisaki yo mbangu mbangu. Oyebi ke lelo phénomène combattant na Poto eboma culture congolaise, mpo kala ntango tobeta bazénith, baolympia, babercy, baconcurrence wana loyale oyo ezalaki avant to bando obeta te na Poto. Nigérien otelema na Congolais te, Ivoirien otelema na Congolais te. Bato nyonso baorenie lelo bazwi espace mpo Congolais lelo na minute oyo combattant, musique na biso problème oyo bacombattant bamonaki tobeta te, tobetaka te. Yango moni ekitisa mpe mwa musique ya Congo na baniveau international. Oyo bayebanaki bayebanaki, mais oyo bayebanaki te eza mpasi mpo lelo bayebana su na baniveau international. Mais toza na baartiste bana babourré de talent, bana batalent na mboka oyo. Lelo na minute mokolo musique ezonga na Poto, yo moko ocomprendre susu. Et puis toza na problème moko sikoyo mosusu nayebisaki yo: CD etekamaka te. Ke moto asali CD un to wana na baproducteur te, ke producteur mo abimi abi baona tyalar. Lelo studio ekoma artiste ye moko azwaka mbongo na ye ase produire, ce qui est grave, mpo kala faut producteur azala akamati aproduit yo musicien. Mais lelo quand même su papa na biso Didi, président Bukavu Dawa, abimisi mbongo na ye. Musique ebeti, basid boy manzaka mali abimisi mbongo, ou bien badolphe mute bachila mwina, mokonzi ya diama na Ngola abimisi mbongo, mpe Grevi Futila, ou bien bashik bazola. Omoni musicien mosu akamati ase produire. Sikoyo biloko wana nyonso loko eza te. Musicien lelo ebele basu na mbongo te, bato oyo babanda sika bana mbongo te, bato babombaki mpe te. Lelo eza mpena kokoso, eza mpena problème sérieux. Yango monike lelo na minute oyo, promotion déjà na TV, faut tia dia bala promotion, faut na mbongo. So na mbongo te, na mboka oyo clip eleka te. Mais na Poto eza ke okamati mbongo, okamati clip, balekisi clip no na TV, bango moto bafuti yo. Donc eza vraiment le contraire. Yango moni musique ya Congo, en tout cas, bon vouloir mpe bato mosusu te, mais eza pena tokompena na kaka, tokompena na kaka. Bon, chance kaka lokwa mpe makambo ya politique ekomi nango bien, ezongeli su kitoko. J'espère ke na bandeko na biso mpe bacombattant baofanda, bakoyokana, tokosolola, tokobeta. Mais na bapays mosusu deya, lokola neti baÉtats-Unis, tobetaka na biso déjà, mpo problème ya te. Bapays mosusu lokola baCanada, tobeta na biso, problème ya te. So lelo na minute oyo, production, producteur abimi Suisse mpe makambo wana ezalaka te. Na Europe ya na pays Suisse, makambo wana ezalaka te. So oke mpe na baSuède, obeta na yo, oke na baFinlande, obeta, oke na bapays mosusu na Scandinavie, obeta na yo. Mais France, Belgique, Hollande, Londres, biloko wana tu eza mpena mwa kaka. Mpo kala ezalaki sango bodie, bamusicien mpe mosusu, bamosusu bazwi bacar, bamosusu bazwi baphone, bamosusu bazwi baordinateur, bamosusu bazwi baforme, bamosusu bazwi bambongo. Esali mpe ke barelation mpe mosusu efongoli bango baporte. Mais lelo baa na baproblème sérieux. Kosangana de Kunta, information moko en tant que chroniqueur, en tant que journaliste, oyo nauti koapprendre mpe kaka lobi awa ke Maison Mère, Wenge Musique ya Maison Mère, c'est-à-dire Werrason na Wenge Musique ya Maison Mère momba, bazo se préparer pour na Zénith de Paris. À bientôt là, namoni déjà affiche kutu déjà d'annonce pa ya ndeko na biso Trésor Lumière na émission na ya Zamba Zamba. Namonaki affiche ke 2019 2020, neti kaka ke préparation ya makambo ya Zénith de Paris, c'est-à-dire Werrason na Wenge Musique ya Maison Mère mobimba, kala te bazala na Zénith de Paris. Nayebi te, tant que yo molobeli mpena ya Wenge, molobeli mpena ya Werrason, nini okoki oyebisa public na bino mpona information? Ouais, déjà lelo na minute, en tout cas 2020, boyebi yango bien ke 2019 2020, donc toza na concert ya monene na 2019. Donc ti ba janvier déjà tobeta na Zénith. Heure wana déjà baélection eleka, heure wana déjà topona déjà président na biso, heure wana déjà baomonake politique na baartiste bakomélange bango te, mpo baartiste baza apolitique, on comprend. Donc on peut pas mélanger bamusicien na bapoliticien. Et puis problème ya politique ya mboka, bokokotisa yango te na culture, donc rien à voir. Ya omoni lokola tobaki keno bakomba, ndeko na biso bakombata babi okobeta te, toyoka mot d'ordre, tobetaka te. Mais ntango sikoyo élection déjà esalama, esili, est ce que problème na biso nini na kati ezala wana? Heure wana sikoyo Werrason ozala mpe deya honorable député, problème ezala te. Ye déjà aza honorable, ye bavota ye. Papa bandi osala badon humanitaire mbula nini, akaba babisi na Vita, akabi na Imana, akabi na Bilima, akopia mpe famille na bango, akopia mpe baya Jonas Mbese. Wana cadre ya ambassadeur de la paix. Werrason déjà artiste nano, ambassadeur ekutu pa do totya na artiste. Werrason abandi okaba titre wana ye après. Donc Werrason aza moto oyo ayebi kokaba, aza na bafondation, aba na ONG. Lelo na minute oyo mwasi na ye aza na mpe na ba ONG, bana na ye Gladine, Exaucé mpe basali ba ONG na bango. Donc eza famille moko maka, bafamille Jackson bayebi mpena makambo ya kokaba. Werrason akaba bashege, atangisi babatu, arensera bakuluna, akamata babisi, apesa bajoueur oyo. Lelo na minute oyo, ntango aye atalike te na politike nde eza wana. Eza mpe na bajeune mosusu lelo batangi ebele na bacampus, ba ISC, ba ISTA ebele, mais bazwi chance ya kosala te. Naya na promouvoir bajeune, napesa bango mpe vie, napesa bango chance. Yango moni komba Wera ye na politique mpo azwa mpe bajeune ebele, parce que bapapa ebele lelo bazwaka sous pension te. Pourquoi yo bandi obota mosala kaka, olingi kotika espace te? Omwa mpena na kane mpena boye ba aye mosala, bajeune mpe bazwa espace. Yango moni komba ya Wera ana besoin bajeune bazwa espace. Yango akoti politique, apostule na provincial, apostule na national. Donc boyeba bango ke Werrason déjà azwaki mpo na kikwiti kutu 100 kimbatieke koloba te. Congo majorité plurielle, so problème ya na Congo, babenga Wera mpo akalme bato, asola na bajeune, asala ni. Donc leader d'opinion eya leader internet te. Oyo baoyaka na makelele mo boye, etika batya makelele yango. Moni Wera azopostule, donc ntango akokóma si honorable, aosala so makambo minene mpo asala yango déjà. Yango moni problème toza nango mpena na Congo. Efaki bato solo mpe baya lokwa baWerason, baya lokwa baprésident Masudi oyo bapostule na Ntango, ya lokwa bapapi Labila oyo apostule na Lukunga, ya lokola bamoni Kinke, Moni Kinke na Magester, ya bia kopostule na Johannesburg, oyo babenga Uchana, que je salue Moni Kinke. Donc bato faut bacomprendre, Congo eza ya biso tu oyo twalingaka Congo, parce que so mpe même totya neti ata badiaspora, nga na mwana Poto, so totyai neti bana Poto kala nde toluka tosombaka bilamba, so totyai défi moko no, so osombi nde ndako na danger, otongi ndako ya danger, nde oza prêtre. Congo na aselinga eza sous danger, nde tomona na Basénégalais basala, Bamalien basala, Bamarocain, Baalgérien. Faut to comprendre que kolinga mboka eza na kolobaloba te, eza mpe na mosika te. Kolinga mboka, faut olinga mboka no koya. Bato bayaka bavacance, ata na lare te, no vacance okotala mpe te, nakosala mwa boutique moleta, osali mpe mwa boutique, oengage mutu, ochasse chômage. Mais tolobalobaka te nolingaka Congo, ofandi ya mosusu semule mona muscador, otala TV wana pays moko boye. Non, faut kolinga Congo parce qu'on est des Congolais. Mboka oyo eza mboka moko eza riche, eya mboka na biso. Bapaster mpe batiango mpe na baprière, mpo avec baprière mosusu mpe bandoki oyo bafandela mpe mboka ezala délivré. Donc bato faut bacomprendre ndenge nini mokili ezali. Donc biso nyonso nde toya ba union fait la force. Bato tu baa na besoin batya un plus na mboka. Yango moni Werason ayaki, atie un plus na mboka, azopostule. Bocomprendre ndenge nini évangile ali ya démarche na ye. Sankara Dekuta dauphin, mpo ngam na otika na orchestre, okopa nga na dauphin, nga na otika na orchestre. Sankara Dekuta dauphin. Nga dauphin, donc ngam na otika na orchestre. Donc so bomoni kaka baconcert baple, bato bakokufa ngai. Yo moto andoyemba biloko Wera? Ngai. Ah wa Nicodème siko akoma mopanzi na. Nde kaka Wera aza, banicodème baza te. Siko nga dauphin, donc banicodème mpe bakozala, bakozanga te, bapapi Kakole bakozala, bato tu. Mais sauf kaka ngai, so répétition ezalaki 18 heures, ngai mpa nanga répétition banda 5 heures du matin, 4 heures badéjeuner, 5 heures tobandi répétition ti lobi. Po yo mpe orattrape ba expérience oyo oza nango nanu te, yango wana olinga répétition eza molai. Te, nga déjà nasala badisque na masala nga Blaise Élément, que je salue, bagrand prêtre Bolole. Nga aza artiste, bato ebele bayebi baface ya Sankara te. Ngai na interview ba Zidane, baRoberto Carlos, baClaude Makelele. So obeti na internet, omona un journaliste congolais qui interviewe Zidane. Bato bayebi te ke Sankara porte parole. So oke na bapays ebele, eloko efula ngai eza interview na ngai na Zidane oyo ti lelo batuna bana na nga: "C'est toi là, quoi, la fille de Sankara de Kunta, Samantha Monique? Oh là là, ton papa, il a interviewé Zidane." Etikala lelo na minute nasala grand prêtre ya Bolole, banzembo oyo nayembela ye bana Poto: "Oyo grand prêtre, oyo grand prêtre ya Bolole, bateka lopango mpo ya Poto." Naexplika bato ke bateki lopango mpo ya Poto. Okomi na Poto awa, okangi je oyo otinda eso eloko te. Awa na Poto, awa na Kini, bato basouffrir. Yo na Poto, grand prêtre, bana Poto ta bayoka message na nga mbala mo, bacomprena, baya, babanda kotonga awa na Kini. So oye lelo, omona baflat ebele, omona bave na biso basimplice aundu batongi baflat, bajean Williaba, okopa omona baRoger Ndonga bazoya awa, bave na biso baBruno Matadi basoma bandako ntina balikampa Poto mpe baye ebele, bagimalela le prince de la ville oyo lelo na minute asombi bakomele bandako na mboko, bagolf Kizola aye kisenso abongisi, ozosentir ke deux fois te. Donc ba Alpha Mampuya, banani, bamasalanga banani, Alemwela. Donc bato ebele mpe bakomoya na Kisasa mpe mpo bacomprendre nde nini pays na biso. Pays oyo eza kitoko, biso tu faut tocontribue. Yango moni bana Poto faut baya kala. Terrain na Kinkole yaki 100 $, mais lelo eza 15 000 $.